Ah Yahweh, pasi etondi ngai Nkolo, pasi na motema. Soki yo te Yahweh, nani mosusu? Nataleli kaka yo. Nafandi ngai moko na suka ya mboka, loboko na litama, molili eyeye. Nakimela wapi? Nakomi kobanga Yawe, oh, nakomi kobanga ye. Bisika yo ozali, fungola matoi oyoka mongongo ekobelela yo na suka ya mboka ye. Au secours, viens me libérer. Au secours, viens me libérer. Ndeti nga mwa mwasi na poto naza important ye fo bengisa nga te en bon oya kaka si jika solo na kati ya mabele ya na nga loba na nteya yo ya mokoni kasi biso nde kutu oyo ozali toye tozwi yo na aéroport toye noti na ndako te yaya e ah oloba no te eza surprise biso tolingi na biso ba surprise wana te yaya tolingi na biso yango te yebisi aloba mpo tosalele banderole c'est ça fo ya jina asalelo banderole yaya ata yo moko eh, mwa banderole ma veni etondi plein likolo bon retour eh? bon séjour au pays kasi yeba mokolo koya te yaya Ah, tika osala boye surprise eza te soki surprise bombela ah, mama biso nalobi deja yaya bombela mama biso te eh, bon apakisa kobosana bakoli na ngai te eh. kobosana bakoli na ngai te nayebi ke eh, lize bengo atieli nga biloko na nga mpo mama eh. atika no neti lesa tosololaka su te tobebana na biso tala ya s'il te plaît so olingi oya lokola oboyesa biso date omoni obengi kaka numero ya, ya papa mario straight mobali ya eh, anto, anto straight chibwabwa eh, ozwi nga bakoli na nga eza kuna esi nga atindeli nga de atindeli nga de iphone me moto oya na mwa aza te yaya ozweli nga yango oyeli nga yango bamosusu yo mo oyebi babilo nalingaka yaya yelanga babilo nalingaka surtout maquillage tableau ya maquillage yaya ezanga te babilo nanga mike mike batalon yaya mama ye naleki ya jika ya ntango oya bamona nga na change Yaya na change. Makambo ebele na mbala moko. Oui. Yaya ni yaya yaya omoni omoni eh, telefone ebimi sika na marque na sika na. Oyeba te yaya. Eh bon. yaya la mode yaya. Te mama aza ta kenda otia provision ya ndako. Yaya kasi yebisa biso date te yaya nayeba te yaya na ngai. Surtout des dates eza important. Ok, c'est bon kasi yaya. Non, c'est un rappel na okokosana te yaya. Bisous. Mwa ye voyage akoye nazobombela biso na date c'est comme si toza bapaya ondire bandoki moko boye abe eza surprise yo oyoka surprise te ezalaka te oh. Ezala te na ndeni. Jean Tshibo Tshibwabwa ayaka a lokwa elimo santu akiti mbama bomoni ye mbama aye. Eh, mais ayebisaka mpe bato ne bakati ne bayebaka ke non azoya. Neti ngai ayebisi ngai date na ye. Nazoyeba te mama, nazolelela Nzambe, nasali nini to nasala nini? Donc na libumu na ngai oyo nabimisa bana mibale me nga moko na molimo boye namona ondire nabotaka mwa moso. Kolobaka bongo te vie. Te, bango nyonso baza bana. Ya motuya nde esambelaka mpo na bango ke Nzambe a changer ata Mama ye. nazosala. Karine pe. Oh bonjour ma chérie. Ça va? Nayaki déjà. Nayaka ozalaka te. Ye azalaka nde moto ya eglise. Soki aza na ndako te seke aza na eglise. Likambo kaka nazoloba yango wana te. Soki mamisa aza na ndako te, soit aza na eglise, soit akei repetition na bango ya chorale. Nawutaki koyebisa mama Emilie Nzemba na mobali ne tous pepele ya mbetolo basunga nga bamemela nga mwana akevanda na Londres. Nzambe ya lola balongolela nga mwana oyo akende avanda esika moko ata mosusu nabangaka parce que balobaka moninga mabe akoki mpe ko detruire yo sikoyo ye ndeko mabe akoki kobende na nzela ya mabe te mokolo mosusu mokolo mosusu amotuna ye 22 heures moninga asi alali azolamusa ye mamisa Mamisa, yo ovandaka na ndako pona nini? Toke tobeta to concert eza kote kuna. Oui, ye wana. Mama, aza no na ko aza no na kimia. Nzambe oyo tobondela oyo ngai nasambela pona Carine. Aza Nzambe ayokaka. Carine azonga na nzela, Nzambe azongisa na nzela, akoteyama ye mosusu kaka na esika akendaka wana. Conscience ne ezongi. Mama yo obotaki Carine mpo azala oyo aza lelo te. Eza nango kaka monde de ténèbres. Monde de ténèbres na nga okamwisa nga yo nti so osambela nde okota lola. Oh, yo osala masumu te. Ofinga te imbécile te. Oh, oza vierge ndo te. Natuni yo na par rapport à nini? Karine, nde oza boye, nga natindaki esika okendeki. Oye sikoyo kopesa nga réponse. Mama, yamoni esika otindaki nga wana, balobi boye bazongisi boye. Na butu babeta porte te, soki babeti porte ekomi na za impoli. Yango nalala ya kote na. Eloko nini nasala yo mama? Karine nazoloba na yo Karine. Mama, s'il te plaît. Nzambe alobi eloko nini nasala mwana oyo ngai eloko nini nasala Karine education napesaka mamisa eloko ya liboso na bande epai ya yaya eloko nini ya mabe oyo nasalaka mwana oyo mama so olandi Karine oyo ozwa na tension kana excuse même pas ndenge omoni ye boye banda akendeki lobi elobi yango akendeki 10 heures kozonga na ye yango mais azokota ndenge azokota na wenze eloko elobaka papa na bango lokola aza na kati ya jungle mwana aza envoûté basambelaka kolemba te mama mais prière yango nazobondela kasi memaka ye mpe na église te tolemba te nga na ke prière tolemba te kasi yo mpe memaka ndeko no na église alingaka te tano aza na insolente impoli abanga mama te abanga nga te ye moto abanga mwa moke ya papa ndeni ngai vi ya mpenza ya solo na yamba yesu lokola mokonzi mobikisi na bomoi na nga biblia ebengi mwana lipamboli kouta epai ya nzambe mwana wana akomi kotelemela nga moto naboti ye e mabele elingi ebalukela nga moto nabimisi ye na mokili osambela nzambe wana aza juste mama nzambe aza juste nzambe nzambe na biso aza juste ya kochange kaka changer mama te Karine so ochange boye te faut changer. Alaki nga mbongo atindi te aventurier otindi aventurier ndenge na bato tunaka na bango ye nalongolaki mama Agnès Ibe ayebisaka avant le premier le 31 déjà okokende kozwa atindi mbongo olia kopesa ngai nga napesa yo te opesa te 20 dollars ya mwasi oyo olikaka na veni oyo wana ntango ayebisa nga apesa tridon akende akende mpa babokilo bamona ye danger napesa yo 20 dollars te yo ozanga te merde atinda mpo manisi atinda bakende oyebisa tridon natindi mbongo oyo opesa ye yo obanga te totinda ntango ozwaka 20 dollars wana osenga nga merci nasenga merci te na poche no mbongo atindi yo topanga intermédiaire yo eza problème te ka bato na nga nde batindaka yo nasengo merci bato na nga nde batindaka yo oza mokolo ti mais motu noni atinda mbongo mpe nalia parce que mpona mbongo namona ngo bato na oyo nyonso to baka bato bapromese na bato wana nde bapesa olia mbongo ya ville moko kamini te olia yango apesi nga te ntango ekoki komela yango bongo Keren Mayala yo yango te Keren Mayala aprometaki biso me nazwa eloko te oh mais faut sisa Keren Mayala motema Freddy Mayala botonga camarade na nga nasala bino nde botonga mpe divine divine kayembe nandima bino mwasi kitoko oyo bandeko na biso oyo bandeko na biso balobi makambo par rapport à joli balobi makambo bongoli makambo se makambo bakosala yaya bandeko na ngai baleki na yo leki na mama nini mama pati mama pati mama Jolie aza mama ya biso melanga aza mama na ngai problème na yo tridon ezalaka nyonso kwa pe biso bis kaka to baleki non problème na ngai camarade ya Jolie te ke no oya ya na nga. Comprendre po basi wana atelemisaka mpe boye omoni mpe Justin Lupembe omoni mpe comprendre Iva Divine Kayembe Divine Kayembe aza wana na lela nakokufa mpona mwana mwasi wana nasombele voile makasi. Tika na nsima, longwa na liboko, longola na liboko, longola na liboko. Elakisanga place aovandisanga, tala na place aovandisanga. Bino kenda kwa te boye mutu mwasi nde leki ya camarade na nga memi. Ntongo otala nga bomona nga mpena nakozala mwasi no. Moto oye koluka mpe joli aza te, tokei kasi tomema dine 14. Yo osolaka na biso boye ndenge esima pana. Elo te bo ba na ba fier boye ndenge nini? Oza fresh chéri, oza bien. Ah, eloko te. Abo kofanda azobanga te, ama kofanda mpe ba esali makambo papa ebali. Mobutu nga abengaka mobutu. Tala moto asolaka bien na bato. Naokaba bino mbongo, naokaba bino mbongo. Omoni bopesaka bongo bato kobenga te, ezalaka nakaba bino mbongo trido, nakaba bino mbongo, abanga mbongo. Rosi, Rosi! Kosimba yanga boye. Rosi! Yana bino nasolaka pour lokola joli wale eya bongo te, tuki ezomona meso. Nga nake kasi tika osola na bana. Nazoya yayo, baza baleki na biso o totia minoko mpe ozwa basi okade likambo ya kuluna, bakangi biso bande bakotela biso. Kade makambo mpe boye na ndenge ya vitesse mpe nga mpe na récupéré ser par rapport ya G. Bino baba mabe bino, pardon ma zwa oli kotungisa yanga lokwa so elongo ma omela ndako na oye. Okade ozwi na carte ya mama nani? Yolekaka ye eza kokende. Na carte ya nani ya mama nani tobi mbongo. Okolamela mpe tosoti yake somba. Ekanga mosomba. Omati. Paola, mama aza na esengo makasi, aza na esengo makasi. Omoni kozala na bana to mwana na poto eza lokola babongiseli yo lola. Moto nyonso na se ya mokili oyo, esengo na ezalaka azala na mobali na poto, azala na mwasi na poto, azala na mwana na poto. Nga na vie na nga nabali na okende poto, mais mobali na nga azalaki na mbongo eh. Mais nabandaki kaka koenvier poto. Tozali tokei, tozongi na nde mpe Nzambe asala grâce, Gi atangi na poto, atangi na poto. Gi so ake na Belgique, moto aboyi aza te. Gi so ake na France, moto koboyi aza te. Gi so ake na Suède, ake na nini na nini na nini na Hollande, Londres. Partout kaka. Partout eh. Oui, partout maman, parce que akoma déjà na nationalité kuna. Donc so ba aye awa bali mwasi, bakei mwasi achange nationalité. Yo te. Ah bon maman? Nakatela olipa mama apesaka mwana. Bonjour. Bonjour, wana eza lipa napesi ye po olia. Oh, ma belle. Oyo mwasi adi. Jolie. Mwasi adi. Uti poto. Eh, azalaka. Mama na ye ndenge aza wana, aza camarade na nga, nazolakisa bolingo. Omoni oyo nazosala, nazolakisa bolamu na nga ndenge eza wana. Nayebi ke ozali ndeko ya Maro wa te, donc ozali motu bango, famille na bango baza. Oui, tokutana wane na Dubai. Ok, mama yebi famille na bino. Mama ye na yaki déjà bakutana. Makambo nyonso esimbami na maboko na ngai. Gi mpe ndenge aza, tososololaki ne kutu. Gi asepela ye makasi, natindelaki ye na Ma nini belle. Na nini na foto kaka nde tofutu batindaka na biloko na bino soki WhatsApp ezali, soki ape bilamba na ye, soki ape bilamba na ye. Ok. Soki boye cuisine eza na Bilamba na nga te. D'accord. Bilamba na eza soin. Alambaka malamu mono, surtout so alambeli o légume vert. Vas-y, je te rejoins. Je te rejoins. Maman, je te rejoins. Maman, ata yo. Tokende toujours mutu yaya ayebi ye te bamonana te eloko te mbala moko mama nga nasololaka na yeki kaka avant nakota na abetanga lisolo te asepelaki na ye wi nga nakosa mpona bengaki sikoyo chérie. Mama nayebisoka pardon nakoka nango bombelo makambo te. Nayebaki koza likambo ya koyebisanga mpo banda obandaki nga na cuisine natiki yo kuna na ye awa naye komivandisa yo mpo oye komivandisa likambo yango eza nini? Nazwi fiancé mama. Fiancé? Oui. Moma nini moto akomaka fiancé? Bon, natia yango bongo parce que napesa yango mwa te okopesa yango mwa te ntango mobali ozwi mobali mobali wana alobi ke nasepeli na yo naza na mposa nasolola na baboti na yo mobali wana atindi enveloppe ndenge basalaka ntango enveloppe eye totangi mokanda to repondre ye topesi ye na date oyo akoya kosolola na biso na moment wana akomi fiance na yo lokola nanu biso tomoni ye te eza nanu lisolo na bino mibale nazwi moninga moko asepeli na nga alobi nini alobi asepeli na ngai bon siko aza nde na mosika azaka wapi aza na londres mama na londres oui mamisa ebongo yo na ye bokutanaki wapi yo ozalaka na kinshasa ye na londres bokutanaki wapi asi aya deja convention na église na bino te mama na facebook eh! na facebook nzambe nake église so basantu bajene prière obali na facebook eh, bazwaka mpe mobali yango na facebook te problème no eza nini ko mama tuni nde te mama biso bandumba ye kutozwi mobali na facebook bonga ndumba nabi eh na facebook mama eza lisumu koluka mobali na facebook est ce que yo oyebi lisumu yo oyebi lisumu eh. moto oyo soki akobanga eh, baboti na ye te oyo baza banzambe na ye ya se yo oyebi yango wana ye aza sere en christ bafacebook bawhatsapp wana bavibe ya banini wana nyonso bareseau sociaux omonaka wana eza ya bato ya bascience ndenge bateyaka bango bateyaka na église ah, yango yo mpoza moto ya science te o oh. mais yo mosalelaka wana ya mosala na biso azondima na miso na nga asa ndumba longwana mama sara christ omoni ye fokutana ba josue ba jacob ba moïse na oyo oh, yesu asala nini eh, oyo yesu atikelaka ye oh, eli azala mwasi ya eli sikoyo mobali yango monene koloba ne kombo te po aluka ye eh, akolisa ye te bima kende komona na isaac jacob yo mpena vrai kiyanga te mwasi abraham te nga nabengi yo kende mosala mama est ce que esi esalema oyoka yango keno mobali mpe moto ya facebook boye bokutani mpe bobalani mpe esi esalema Maman bato ebele kutu nayebi na ba réseaux sociaux wana babalana parti ka ba réseaux sociaux ngai aza ami ya camarade na nga batravaillaka na ye camarade na nga Carmel Mulumba toyebani mpe ka parti ya Facebook mm. nde tema ye akomataka bafoto na nga mpe nakomata ya ye l'ami de mon ami donc aza obligé mpe amona bafoto na nga na mm. bacommentaire Nde amonaki ngai atunaki Carmen, Carmen ayebisi ye oui c'est ma copine et puis tokomaki kosolola heure namoni ke lisolo yango evolue namoni ke ya du sérieux ndenge azo promettre ngai tokomi kosala déjà ba programme ke akoya et tout nde na bino asolola na yo. Tala mamisa pesa ye nanu procedure ndenge napesi yo ndenge nayebisi yo ndenge biso tosalaka yebisa ye biso ya liboso ezalaka enveloppe apesa Atindela biso maloba na ye elakisi ke alingi yo. Totala epuis totia yango na mabondeli. Na Londres kuna soki apesa yo adresse na ye complet. Na Londres kuna nazalaka na na kaka mama Emilie Nzemba aza na Londres. Epuis noko na ndeko ya papa ya bino papa kulutu na bino Samy Nkunku aza na Londres. Ndenge moko pe papa euh, nani Annie Mbimba mwasi ya papa Mbimba Lix. Bango mpe baza na Londres. Ye asunga biso apesa yo adresse. Senga yango kaka na ndenge ya kimia bapesa adresse comme ça bameka kolandela ye soki eza ya solo soki esalemi mpe Nzambe azwa lokumu. Nzela nyonso ememaka kaka na nzela. Esa bien maman soki bake bamonani mpe bango mpe bayebi ye kuna omoni te ke epesa nga mpe assurance. Voilà. Mama. Epesa nga assurance. Mabondeli. Koba mais Karine akoma exagérer eh, maman. Eh, eza distraction. Kolanda ye te aza ndeko obotami na ye. Mais Bible ezoloba na biso nini? Okokuta ndeko yo kasi ndeko okokuta moto mabe mpe na kati ya libota na okoki mpe kozala. Okoki mpe kokuta na libota na yo. Ekoki mpe kozala nga mama na yo. Ekoki mpe kozala papa na yo. Mais libaku ya monene oyo Nzambe atieli nga na ndako eza mwana wana. Yo kokweyisama mpo na ye te. Kolanda mpe makambo na ye te. Landa nzela oyo Nzambe alobi na yo olanda. Ozo comprendre ngai? Nazoyoka mama. Nzambe soki akokisi yango nakozanga wana kosambela. sikoyo atika akomona nga na baba na basere na biso bando obelela nga mama wana maso abeleli nga ma nakoka na nga te okoka te Wana kosala ma nini eh, ozwi bible naosika obwaki libanda makasi. obandi obunda na ye Pekisa esika nkristo ye. alinga pengwa mpo na kokamba mokie Eh, mama. e abosani ndenge akende kolalaka na eglize Te, mama akoyokisa nga soki na miso ya basere na etali yo te Nga aza camarade na yo te lokola naza mokuse oza molai omona nzoi oza camarade na nga soki ndenge osala soki nati ba t-shirt yango olata yango pwani olata yango pwani Omoni yo liboma. A frère liboma. Tuna nga nitala. Moni yo ndoza wana. Nayebi te, nayebi te papa saka erreur nini okobota moto liboso. Nayebi te. Aboni buzo boye. Obima boye lelo nini? Waka nini? Aboni ko? Aboni joli, boni boye, nabi ku joli. Awe joli. Oyo eloko te na ndako oyo. Kuna otika ya no lelo ti lobi ata nzambe abandi mokili onga namona moyo liboso na otrida okosaka na ngai te Bala pe liboso na ngai. Ndima oti. Kala ndako. Baba boni buzo boye. Ça veut dire que nga na obala Ça veut dire eloko te, obala nini? Kaka kotambola tambola tongo midi mpo moninga na yo oyo komanke wa nani naoloba nini mama naomanke kasi nanga eza ya yo tika mwana akoma biloko oyo batie bambuma akomaka boye na gifle mbata oyo na gifle mbata beta nde ngai yo moko kuta obanga nga te opesa éducation beta nde ngai obanga noko na yo ozwi epoli ebandi nano ndenge nini mpo yo ndenge oyali boye polo olati eyali ya ye ceinture oyo wana ekokana na Ya ngai, ceinture ya nga. eyali ya kenjo chapeau ya nga soki nakotala soki balongoli yo kaka ndenge oyali boye motaka mpo kotya monoko Mwana mwasi encourage nde okofinga oyo. mobala bien bala ozo encourage eza Omoni ndenge ayali boye. Omoni ye ndenge ayali boye eh? Yo kamata ye tala Papa moi azali na raison, papa. kanga monoko na yo kamata ye tia ye na moi ndenge wana okomi ya vandi nakoteka yaya na ngai ya nyonso mpo oyo abima pembe Eh? complexe mani na lupango wali complexe complexe nini wali complexe na milie na ngai natambola Nalobi, eh. na lupango awa alongoli lunette na bala bala lunette ya mami kibo bamonaka elongi bien te beteli yo te yeli fi na ye Seni, mama. Yo mani oli mari de mari de nuit eh te nayebisa yo Papa, tofamela eh, papa. eh te tokabola te ka tokabola katikati papa na aya na mopanzi na ngai na mopanzi ya mwana na ngai ya mwasi e na mbala suka yo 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 banda ngai nayeba yo na bota yo eh osala ngai na kati ya ndako oyo te moko tala wana yali ya nani oli limite ndenge oyali boye oli ata na ide moko te na moto na yo Jamais. ndenge oyali boye ide na ndenge yali bongo bakata paser oyo ndambo zire te okende mpoto Akosala nini? Akosala nini? okokolololo okopela akosala nini ya poto azalaki mwa mwasi kende kuna mbika mobali boyoka buzoba complexe azalaki mwa mwasi tala ndenge olingi osala omoni yo soki oyalaki mwana mwasi Depuis un temps, je ne maîtrise plus. Nayebi te ozokola ozokoma kitoko et puis et j'étais bon nayebi te hein telema na yeba ke kitoko na yo ezopiaka nga zuwa zuwa makasi lisusu vaut mieux ozala mwa mabe ndambo arrête d'être trop belle Non, arrêtez mon ça ndenge m'énerve nini, parce que papa, c'est tout le yo monde qui te regarde Eh, nakoma mabe nde Chicago. Eh, mon bébé oh non Eh, yo obalaka bongo olingi nga bongo na boto na so ngai nazalaka nga moko Eh, chéri. Nga nakozela Nalingaka yo vraiment. Bino basi ya mabala mikolo oyo mwa mabe ezo nayebi te so bareseau sociaux moto ebebisi bino to ndenge nini. Nga mpe nacomprendre badoute okomi lelo te envers ngai. Okangi ngai. Non, tu fais trop pantalon, trop collant, trop nini, tu sais déjà que t'es belle. Pour elle, aujourd'hui, se maquiller, tu te fais trop belle et tu te promènes. Idée, neti so osi obala déjà, so idée eyalaka neti nini? Mais chérie, dis-moi, olingi nazala ndenge? So olingi nasemaki ye te, yebisa ngai natika pantalon collant, yebisa ngai naza wana kaka mpona obéir. Bon, na comme mpe na idée to changer église, to tokende na Branham, po kuna basi baose maquiller te, balata barobe milai. Chérie, je Telema sais na pas. droite. Jalousie mekomaka sikoyo. Oui, oui. Yo mamisa. Eh, les couples bobalana te papa. Obalanga, pardon. Nazobima na nga nakoma siko avant nabima naomona neti natiki neti ngambo moko boye, donc naomona neti naomona neti bakozwa donc. Macopine ka boye, obalanga azala ne ka boye, nayebi so confiance na ngai eza. En tout cas. Ya Caleb, zalaka na confiance na yo moko. Obenga bato na ya Oboma nde ya na nga ya Caleb déjà sa suka no epano, mais ozala na posa obima te, soki moye te, vanda kaka. Te, nga na vie nanga Yo, yo, me nga na tala. ye te. Okende wapi? Oke wapi? Nga mopaya na Eh, nga na ye na ngai. Yaya, okenda mabe. Benita, ezali nango, ezali nango. Tokomi mpe obangela basi mpo mikolo guerre ekomi na tous les deux côtés. Tozobangela basi, tobangela mpe mibali. Soki omoni camarade moko alinga mwasi no, camarade ya mwana mwasi malinga mwasi no makasi, Keba. landela. Ah ouais, Landela là tu as compensation na raison. mwana WhatsApp. Oui, oui, là tu as raison, papa. Bon. Mon chéri. Benita, tika mobali no ati biso mpe toyeba paya. Mame fali nasala nazwa libala Nzambe. E Benita, toya. Bozala no ndako moko, bolalaka mbetu moko. Ça va tout à l'heure. À tout à l'heure, mon chéri. Mama, mibali mpasi moko nayebisa yo, basi niveau bazotula ondima te. So oza na libala, batela mpo Nzambe distribution ya bakarte ya mabala ekomi operturber Nzambe. Basi baleki trop. Sikoyo yo omibebiseli, ozoseka so Nzambe mpe azo libala mosusu ata Nzambe fo akipe bafille mosusu neti Oh, babino biso na neti yo tozwi na te. kitoko. Yango nazoluka. Tala kitoko. Vraiment, Nzambe kasa. Yo eloko nazoyebisa yo, soki ozwi mwa bokanga lonzo na yo, vandela wana. Ndiko olinga kaka ntongo oya na moto. Ozwi no mwa bokanga lonzo, asala mabe, asala bolamu. Ya Caleb, nazwa kutu relation jean Chibo na ya kaka bosolola oboya. Sikoyo ya Caleb okoma ondima. Chibo wana nalingaki na banda koboya parce que ye nayebi ye, nayebi ye. Obangelaki nde ye. Yesu oyo ye aza motu malamu. Yo buzoba na yo nde yango na obanga parce que okoya kokosa mobali anga na ya bien. Biso nde tozokoma mabala ngo, bacomportement na biso eza mabe. Kaka oloba kaka boye. So okobala ndenge nini? Oza deya shege. Chéri, ekoki kasi te, tika koloba. Déjà oza deya rasta. Fanny. Mwana mwasi amela. Chérie, ça va, ça va. Chérie, ça va, ça va. Bon, maintenant tu peux partir, mon chéri. Yo basekaka yo bana baninga na. Bébé, à tantôt, hein. À tantôt. Bisous, je t'aime. Benita, obikela nga na ozwa stress te na ndako. Nayebisi yo Mobali awa. no aza mise boye. Obike mobali no aza mise makasi. Quelque part, on a raison. Makambo oloba aza liboma te. Fanny, comporte-toi bien, t'es déjà une grande fille, hein, ma chérie. Mets-toi ko napesi yo ata place te. Eh, mama noku naumela ngai te, makopi nayekanda betelo lisolo mama. Ah, mamisa. Eloko wana oyelinga o. Nayaki nango. Yeka. Mama, mobali nazoloba yango makambo yango yango mama, yango mpe naye kobetelo soki na ndima namoni kaka nayebi te. Benita, nazwi relation na réseau sociaux balanga bongo nayebiaka na Londres. Mama, baréseau sociaux nka nde toyokelaka. Ah, na nde mpe mobali oyo basi bazotula mama soki mpe nayebi naboya libala yango mpe komi biso mpe pasi. Ozwi mwa motu na obatela, Benita. Obatela, omoni Eh. Caleb alobi aza vraiment na raison. Azokende yango neti aventure booseka, mais azoloba des choses profondes. Moni mingi biso basi ya mabala nde tovandi na mabala, tozo envie mingi libanda. Or ce n'est pas ça, parce que libanda ezopesa eloko te. Tala ebele baza libanda ya kitoko, ma chérie. Biso kutu otelema te, bazoluka mabala, bakota na mabala, me bazokoka te. Donc mikolo so otika espace. Mbala mwa mobali mwasi akoti. Donc soki omeki kaka kotikela mobali espace mwasi akoti. Donc nde oza na oza na interet ya kokangama na garçon wana parce que attira attention na yo na réseaux sociaux ba filles baze ebele mamisa okuyi otelema te mais ntango ye attira attention na ye epai na yo ça veut pas dire yo nde oleki mokili mobana kitoko non c'est parce que motema ebeti ntango motema ebeti ko néglige eloko wana te occasion wana korate yango te saisir yango hein? parce que bato ebele ba interpreta réseaux sociaux mabe non pour moi eza mpe ka canal moko ya nzambe asali bato bakutana réseaux sociaux wana eza ka lokola ozotambola na nzela okutani mpe na mobali alingi yo aporte yo ozomona boyebani te eh, problème nde yango wana il faut sikoyo kopesa ye temps ya koetudie ye otali comportement na ye soki neti aza na ye sérieux ma chérie oboyeleli esilo na ndako eyindi papa tu veux pas tu veux pas que tozonga bi papa nde toza bomoto na moto abotama na mokoni na makambo nde na jour na ye eh. mamisaka bapriere donc mamisako bamonaki mpena ondire mwana mwa aza spécial aza mwana lisumu te asalaka mabe moo te eh, yamado ngai nayebisaka bino ko joli obi babiso oyo bato mosusu bakanisaka biso toza bandumba toza so banini te toyebi nzambe nde singai nalalaka mpena naboki mabolongo na ngai loba yango keren mayala ngonda motema papa, papa mayala rosi nayebi ke ozwa ndako na bino bovandaka mama ebele ya bato mosusu bakanisa lokola nde soki ozwi ndako oza ndumba oza ndumba te ndenge papa akaniselaka yo nayebisi papa nga alobi eh. Eh, omoni précieuse ya mokanda eh. oyo akende états-unis copine na biso totanga na bango si mokanda nayebi bien abota mapaso oyebi ah kitoko ye na mobali mobali nde moto moko abengaka plus de 140 eh, na biso donc ye na christian kashila ba bacamarade o oh, na biso kano kitoko ngai si christian kashila ngai monga nde na boye ngai asambelaka na nga te mais nzambe ayebi nga mm. oh, motoki afanda ya na mokili ava papa na mama na nga babotama eh. nzambe ayebi ayeke na obotama nabotama lelo naza mpe oyo naza nesi papa soki nabimi na meli masanga ya lisumu c'est pas bien c'est un péché oh, papa na yaya bayebi te ke babake babota mwana me abota motema mwana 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 ayaka na caractère nde na makambo na ye mwana eza kononsa posa motema nga jamais papa na soko opekisa nga okosala boye te kosimba boye te jamais nakoli mpe déjà nga naboya na nga nesi nga naboya nango fana papa na mama mpo nazala nga lese na nanga mobulu te nazelaka ta na nga nzambe apesa ndako ya koloba tosangisa bambongo na ebandi na tiaka mbongo obike bazotanga mal à l'aise moko lobi ya nazongi na ntongo yoka mama oh tu rentres à 7 heures tu nga bi oh bino benga nga ndumba ti nabeta no porte na 2 heures du matin na biso tonton wana mpe anakutana ye ne lobi nga nde na boye nga akendaka na ngai nga so nasololi na nga tika kisikiti ya solo afi yaya kisikiti pena ya solo sololi mpenza Nzambe. Nalobaki nzambe. Tokas. Garçon eh eh. Beau hein. Nzambe na ngai eh, ngai natasika. Yamba ye. Elle c'est Mado, elle c'est euh, Jolie Wallet, mignon. Elle c'est vraiment. Rosie Mochopi. tozala na ye ndako moko oyebaka Chérie Vandako. Kaka, tu es mignon. Merci. Bébé, Non, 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 non. katikati ya baninga na ndeni soni osali zuwa oni buzoba boyeko ndeni nango ayebana identité Zala yo. Zala yo. Quand chez vous, hein, mais vous n'êtes pas chez vous alors. Un peu timide, hein. Tu es mignon, élégant. Merci, nasepeli omona bino. Sepeli. Abetela masolo na bino mais na ngai mpe kamona bino. Mais apparemment c'est comme si elengi na bino esuka na boîte esala. Lisusu Mbuyu pene osombi na magasin. Naboyi na ngai. Omoni na basachet. Moko. Tridon akoexpose Zoli, akobanga Zoli ata moke te. Nayebi te soki ngai nasalaki mabe ndenge na mwana oyo Tridon nakangaka ye na hôpital ete nabimisaka ye, nasalaka mabe mpo ifalaki nakanga ye na hôpital, nakanga mpe na makolo abima te. E papa, ngai nabokolaki Tridon ndenge oyo te, bizaleli wana azwi yango wapi? Eh? Ya kofingaka ndeko na ye ya mwasi, eh? Akofinga ye pembe boye boye, ozwi awa boye boye, okokende kuna otie mandete boye. Jula ali camarade na ye te, ata ali mwana mwasi droit de nese ekipaka ekipaka mpo Joli abotami liboso na bango. Tridwa ali na droit te ya kofinga mwana mwasi wana. Na regrete mpe ndenge nali boye, nani na mpasi mpo nakomona neti naboti bana me bana yango bakomi lokola bana ya nyoka, mpe mwana nyoka alebe Tridon. Nalobi eloko moko nakoki koloba awa, ngai eza mpasi na buta ya famille te. Omoni Tridon eza lokola nzembo oyo Karma pa yemba ezau atekaka bokulutu likolo ya kozanga ya biloko ya kolia keba ya kozanga lola. Eyalaki frère okufi. Trido aza mokolo, grande sœur na ye azali, mais pourquoi aza korespecte ye na ye te? Kasi nzembo wana apart Tridon leki na ye na nsima azali kina aza wana, mais pourquoi aza korespecte ye te? Aza koteka bokulutu na ye na miso ya leki na ye mpo na nini? Afingaka ya ne mwasi. Okenda kofinga ye na yo mwasi, mais attention, il faut mona ndenge ya saboli ye. Epai na biso tolobaka kosabola, veut dire akosabote ye na miso. Mais eloko moko fo oyebaka, ndako oyo ezali Tridon. Oui, ndako oyo ezali Tridon, po Tridon aza mobali. Donc te lokola ndako yali Tridon, Tridon aza lokola veut dire Tridon ndenge yali wana mpe naboyaka na ngai opesa ye kombo ya Tridon wana e naboyaka na ngai mpo kombo Tridon wana ekosone mabe, ekomonaka mwana moko mabe Tridon. N'importe quoi, iluba bato ya poto, n'importe quoi. Tridon azali lokola mwana. Mais yo boki otelemela Aza mobali. wana te. Aza mobali. Napesaki tala Tridon aza tokita mobali. nano mwa moke, ngai napesaki yo rapport mpo Tridon Tridon. balobaka Nalobi kosoporte. Boya boya bobima omoni yo yo. Voilà les politesses. Tu as un problème. Akobima boye tolo motakala ndenge wana, okobima ndenge yango te, yango nde folakisa biso ndenge osokoli ndenge wana nkunje ebimi yo na ntolo, ndenge olakisa biso te. Bangala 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 ikolo mabe. Mais akobima ndenge wana mpona nini? Ikolo mabe. C'est politesse. Bokiela kondo likolo ya nzete. Balocataire bazawa abimi boye, balocataire bazawa nalobi na yo te. Ndenge yo Donc yo okokola moto makasi wana mpona bapoile wana. Les petits moments de la sagesse eloba femme est soumise mekita lokola mama aza wana, eza koluka koluka eloko te, lokola ndoki oyo eza komeka yo. Nalobi pourquoi vraiment kozala desordre, balocataire bazawa vous menacez Tridon, komenace mwana oyo mobali vraiment. Mama alobaki so wana te, otie lupango bato elingi oteka. Nzambe na ngai, eza pasi pasi ya boye vraiment. Okamati mwa na mbanda koyela ye ya Kisasa. Tridon, Tridon, Tridon oza mobali, mais pourquoi osolaka na baleki na yo, na leki na yo mobali? Pourquoi osolaka na ye na yo ya mwasi? Eza kitoko. Akomaki ye respect. Oza komaki ye. Ndenge abala te, ndenge alingi abalisela ngai ye. Kasi ata mari de nuit pesa ye te, mpo boye lokola kobala te, pesa ye na mari de nuit. N'importe quoi, loba bato ya poto, n'importe quoi. Mpe nga so esanga mpona bilamba na nga moko. Nalongo singa yo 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 keba keba ngai nayebi soki keba sikoyo eza mbongo ya locataire wana suka wana oyo somba esengeli oza mobali fo oyebaka oyo ozali leke joli azali mwana oyo nabuta liboso na pasi afin yo butama lupango oyo afanda somba yango boye joli nde amona ntango nabote joli nde nasombi lupango soki ye joli ayaka motema mabe me bino boya te Mais yo ozali te. me yo ozali te lokola afungolaka motema yango wana yo oya kenjo aya ngai nalingi te nayoka osimba ya na yo na nzoto naboyi yango osimba leki na yo na nzoto ngai naboyi yango j'aime ça à partir d'aujourd'hui moi j'aime ça kosimba moto na nzoto te mpo bazali famille na yo bazali famille na yo à partir d'aujourd'hui moi j'aime ça osemba ya na nzoto ata mokolo moko te nayoka te osemba ye mobali ya liboso na famille oyo Osali nini? naotemela makambo Osali eloko te. naotemela opesa ngo raison Osali eloko te. Ah, elonga wana ntango Osali bakoyela eloko bino libumu evimbi aye nango na ndako awa. Yo ozaka Tokende. soki zola bote yali lipambola Mama na bino na lola. ya benediction mokolo kosimba joli ndenge na Ntango Lwamba- ntango Lwamba alobaka- Complexe, oza complexe. ntango Lwamba alobaka Oza complexe. alingi asala nini? Complexe. Yo, yo, olingi osala nini? soki balobi baye complexe wana tongo omona coba motema mama yele Eza bénédiction. Otonga nini? Ça, eza bénédiction ntango Lwamba alobaka c'est la bénédiction de l'éternel oh, qui agit Bénédiction ngai. eza bénédiction na ye soki solo akamati mokufa akamati yango aza mwasi donc nde naza boye mwana bisa liboso tobota na ye gingombe mobali na ngai ka ndenge aza bongo olukeli da prénom te nkombo na ye jdt jean tibo cibwabwa ndoi na ye ah bon nani jtt mama mobali so mwa mwasi ndekama biso Yaki pa ndimi. nicole ebakata so mwa mwasi problème te okoloba te ndoyi na ngai te jdt okebaka ngo na jean tibotibokami na bino ka mbaa moko tunani lobi nandobenga mobali na ngai ya gingombe Eh, gingombe de moi depuis 18 heures ti 22 heures aoyamba te natikeli message na répondre j'ai pas aimé j'ai pas aimé donc rappelle moi donc aye rappele nga na ba 5 heures wana yaki moto oui mobali na ngai na présente nga baexcuse o chéri s'il te plaît nazalaki bise nazali na mosala boye na boye yango naye na décision mabele lelo basani bilamba na kolamba yango na ye baja pa vraiment tokende tozonga yo mpo oza na courage makasi ma yo sololaka na yeki nga na sola na yeki e nyonso yo na yeki bosololaka tu te trompes Yaya, okosa biso mokolo wana kutu nafandi na claudette nyaloka autaki poto tofandi mpenza tolia ngulu na kapela Eh, dia obengaka na pele video Zela mon amour tieu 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 Bana, ma belle. zela nabenga yeki nayebi biso toza na mwasi ne soit disant zela soit disant te je suis sa femme et puis sa femme légitime Eh, osemela yo osemela yo osemela yo Eh, bonjour yaya te ezanga jide Bon, nabengi nde na limero yo paola nde Eh, toza na mwasi oyo sephora Ah? oyebi ye te nabengo kasi yaya pesa telefone na pesanga pesanga telefone pardon konyokama no te toswanaki nde yango alobi Ah, omoni ke bana ba problème. bongoyeke bandanga nakotaka famille ndenge yosepelaka nanga te mabele kolanda ye te na kosepela ndeni mobali obetelaka tolo omona ye te oyebi mobali na ngai caractère mobali na ngai wa mobali na nga naswanti yo te gingombe c'est mon mari mabele kende na cuisine osala misala nyonso to eza semeki nalingi oka o paleka bana na ngai D'accord. baleki 20 dollars ozo na opia bombo mike mike ezalaka siko nazopia Mabele, olingi chaînette na ngai. oui nayeli yo yaki ayebi ye te tata mipanzi mama na poso alia cotise na légume na légume Libala Fox mama azosala mama alingaka na ye boye te eza mwana camarade ya mama aza mwana camarade ya mama oyoka lelo so ebebi ye nayaki mama mpe na camarade mpe ka mama koyela mobali te zela te na mobali te bino nde toyela bino kaka basi basi ya bien mpo okezwa basi ya mabe mbongo na bino ekoma ya famille ya mwasi oza zoba mbongo na bino mpe ekoma ya famille ya mwasi Ah Yawe, pasi etondi ngai Nkolo, pasi na motema. Soki yo te Yawe, nani mosusu? Nataleli kaka yo. Nafandi ngai moko na suka ya mboka, loboko na litama, molili eyeye. Nakimela wapi? Nakomi kobanga. Nazoyoka nde ozoloba, naoyoka. Non, naza na ndako, noke prière na ba 16 heures. Oh, nalie na nga nanu te, na na ba jeune. Oyo olie nini? Non, natuni yo olie nini? Oh, est-ce que nga te yo répondre nga na mpo nga na répondre question na oh. Ok, à tout à l'heure alors. Merci. Bisous. Bisous, bye. Bapesi yo mbote hein? Epa nani? Epa Eli. Epa Guy. Nzambe na nga. Yo mobali yango eh. Eh. Nabi eh, tosola nanu. Mwa babilo mosusu osalaka eh, ekamwisaka nga kaka. Oza ndeko na nga. Bonga boye. Te, makambo na yo nde eza elengi te. Neti nini? Makambo na Mambo osala on dirait mutu o raisonnaka te. Eh! Wana oyo oloba makambo. Ya solo ya ndeko na nga funa eso verite. Moni yo on dirait tala nga na ba frère ba sœur na bino église te so ovandi liboso yesa bango tokomi na etape osambela tobengana milimo mabe bo banzo bengana nga na bongo te nga na kamara na yo te so ngo sola nanga sola nanga lokola mutu Lokola mutu. Awa toza na makambo ya verset ya bible te, tozo tozo sala pe adoration te. Donc olingi oloba nini? Ok nayoki. Problème na nga eza nini? Omoni ya des fois nayaka na yo, nayaka na yaya moko ndeko pe moko. Toza ebele te, toza 4 te, toza 5 te. Ya des fois nazala makambo nakosola na yo. Mais komona bizaleli na yo, komona façon o reagisaka ezala toujours le contraire. Yo soki baoloba nayo misusu boye yo okenda na bato kaka na baokende na gauche yo okende bato kaka na droite neti ba propre oyo na ngai naye na opa na yo moto ya liboso etake ya na ngai etake camarade na ngai tokoli kaka ngai na yo Karine. Mais non Sérieux, je suis très désolé. Nazo biso. Comment eh, Tala, omoni dernièrement, pour ton information, asepela nanga na bango te. Nasala juste semblant. Mpo namoni eloko moko te amitié mo amitié moko eza inutile eza ata na sens ata moko te ya lui. Mais pourquoi ça? Pourquoi ça? Yebisaka na pourquoi pourquoi bovivaka bongo? Tu sais franchement, ntango lobi obanda oloba na nga na butu nakanisaki tu blague. Ah, je blague. Mais j'ai compris que eza nde blague te. Kasi. Yo olingi oyebisa nga kolingi ba camarade na nga. Ouais, nalingi bango te. Je suis ah, bon? Ouais, ouais. Tu sais que tu es audacieux. Ah bon? Emana audacieux makasi. Mais yo yo okuti nga na ba camarade na nga tozali. Emana attends, laisse-moi t'informer hein. Omoni ba mini oyo eza ya ba prostituée te. Tokaka bandumba te. Eza ya mode. Eza ndenge na biso style na biso to préfère kolekisa makolo te ezwaka mopepe. Totelema na balabala te. Toa bandumba ya ville te. Tozwaka pe ba client awa te po baya kopia biso. Oui, je crie. Et toi tu es qui? Emona eloko te. Ah bon? Yo koko ye tokuta biso na ba na amitié na biso tozwa ndaku na biso tofutelaka tovanda tozala bien mpo oza mobali olataka pantalon biso tolataka ba robe yango ngo Mais Elbi là tu cries sur moi. Rosie! Oh, J'appelle mon ami oza ndaku na. koboma. Mama, mama. Bagangela mobali boye te. Bagangela mobali boye te. Non, mais je ne savais pas pourquoi manquer un respect, boye. Na manquer au Là, respect. tu me manques du respect. Tu me manques du respect. Parce que là, il va camarade na yo te. C'est ça. C'est ça. C'est ça. Parce qu'elle dit yo te. Mais si je savais que vous alliez pour moi, la limote. Herman, rien n'est trop tard, messieurs. Ozoloba Rosie, ngai ye Rosie. Alingi biso te, to bandumba, alingi amitié te, tosepelise te. Eh, voilà. Herman, omoni biso nde tozala boye, omoni nde tofuta ndako boye, to bandumba te. Tofuta ndako na mbongo na biso. Annonce yango. Omoni soki camarade biso andimi afi Toi, tu m'as amené chez toi pour m'humilier. Te yo nde moto alingi nde osambwisa nga mpo nalingi mobali. Assez, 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 papa. Komatisa biso te, komatisa biso te mpo ofutela biso mbongo na kati ya ndako te. Papa, mpo nayebisa yo. Omoni ye, ti alingaki yo ko tosepela ye na yo. Omoni biso nde toza boye ko, toya bandumba te. Ti toluka tozwa ndako na biso, mpo tozala kimia, toya na bapapa, toya na bamama. Yaya, omoni ngai nde naza boye ko, jamais nakotia nzoto na ngai mbele basakana na ngai. Omoni, nafutaka ndako mama mami abende na Paris, afutelaka ngai ndako. Simba te papa, otiki biso. Ya nalingi na bolingo ya solo oyo, ya mobali ya camarade na ngai papa, biso oza ndumba te. Eh, tala biso bien. Je pense que j'étais accueillie comme mon mec, mon chéri, mon amour. Il n'a présenté que la libota parce Qui est que ton ça mec, là, moi? je t'avais, Moi, je- ton mec, j'ai tu es bien sûr dit, que moi, je suis ton mec? je t'avais, et comme il passait. Donc Donc, celle-là, à cause c'est de ma tes- à famille. cause de tes amis. Comme tu ne veux pas de ma famille, Ça, c'est quelle famille nous ça? sommes Ça, c'est des quelle famille d'après toi? D'après toi, c'est quelle une famille? Tobanda lelo te ya kala. Omoni biso te Je suis mibali désolé, baosalela je suis biso désolé, bato ba- moi, je ne suis pas Moi aussi, hypocrite. je suis désolée d'avoir un mec comme toi. Merci. Au revoir. Eh, En tout cas, ça ça va m'arranger de ne plus venir. Okokabola biso to nini? Là, tu me chasses. Je te chasse pas, tu t'es décidé d'aller. Hein. Soki oviva boye, on otanga basi na misapi lokola mbongo. Tu t'es décidé de Tu vas le regretter un jour, je te dis. On regrette na kala te bolingi biso te esimba te ngai jamais mobali na ngai kosala nga boye apekisa nga na bacamarade na nga kicamarade elekaka ntango mosusu Bande de lesbiennes. eya yo moko impoli kilesbienne putain tokendaki lesbienne il faut tala mibali yango makambo na oloba franchement. Olobi nini yawe? Ah, soki otiki nga nakoa. Ah, olobi nini yawe? Ah, soki otiki nga nakoa. Talanga wana se bisika nazali ye, talanga wana se ndenge.